ingeta yenge kieno na baebanso sika bozwami kolanda biso topesi bino bambote yenge kieno ingeta mokolo elamu bomesano ya bino ngunza lwa nkulwa tata ngunza wapi iye lisusu na nzela ya tando eketo enene na batelefone to na batv to na ndako toye bongo bobomesano kotalisa bino bo elingi tata mokili tobenga bongo nzambe na nzela afumuki mbangu motindami ya tata mpo na biso baindo mpe bongo sango ezokoba kokomela bino na nzela ya bangunza nde bongo ekuta bino na kimia mpe bongo nzoto kolongono na bino banso nde bongo tozongisi lisusu matondo na tataki ya likolo na se wapi oyo na bolingo na ye ezanga ndelo nde bongo bakotindela biso bongo ufumuki mbangu bandima tuko misato na boloko ya pasi bongo baya kofuta nyongo ya biso na loposo pembe to bongo bana ya kipwanza bana oyo bongo bali kowumela kati na bokangami pamba te koyeba ezandi bana bato matondo mingi na fumuki mbangu ya kimpavita basantu na biso banso mpe bongo bakonzi ya luyalu wapi iye bongo basalaki mosala wapi iye bo bali kokoba mupepe eza bongo kobeta bango ya nationalisme oyo wapi bongo ya komona intérêt national ingeta bayenge na bakonzi na biso ya luyalu ya mapinga wapi iye bali pe koluka lolenge nyonso kiboyindo ezwa esika na yango mpe bongo bascientifique na biso banso esika bazwami oyo bazomona makambo au contraire lecture ya occident ya loposo pembe matondo na baiye wana mpe bongo baelite intellectuelle oyo baza kose conforme na kiboyindo bayenge mpe bongo na baye oyo wapi bachef spirituel oyo wapi bamikabi mbeka bomoi mobimba ya kososolisa bana na bato e ya kotombola kiboyindo malolenge nyonso mpe bongo bangunza mpe bongo baninga oyo kati na etumba tabongo kokoba kokonscientize moto moyindo po conscience ni elamuka ezali ya kotelema azwa destin na maboko e ayeba bongo chaque peuple aza na motindami na ye ne bongo matondo na biteni ya na biso mpe biso bankango wapi esika tozwami tosala bongo bokasi ya kiboyindo na kiboyindo na biso matondo na banso matondo nde bongo toye liboso na bino bobele kokoba miye bongo tobandaki wapi le 10 septembre prophétie ya mvuluzi fumuki mbangu alakisaki bongo mayema koya maye bongo bakokomela bango mpe mayema kokomela mokili abani mpe mokili mobimba ye batikali ya ligne de conduite na bango oyo wapi toye tobandaki bongo déjà deuxième séance ou troisième séance suite et fin ya kotalisa bongo maloba oyo ekomamaki lere mvuluzi fumuki mbangu na mbata nsanda eteni ya Congo central bongo kosala prophétie nde bongo toali kokoba na eteni etosukelaki po tokoka bongo kosembola biteni iye tosembolaki te nde bongo tobaki prophétie wana eza disponible to livre to branché to pe syllabus eza disponible na bayebanso balingi bongo kozwa yango matondo mingi nde bongo tokobi na botangi atako lopoto ingeta noka bapaya yango bakomelaki mingi ezalaki na état colonial Congo belge oyo bakangaki moto moyindo makolo maboko na kingo lokola ebwele nde bongo totangi na komba fumuki mbangu tokobi neteni iye na tire oyo tosukelaki tolobi après prophétie kwa tolende ezokoba lobi je serai moi-même le représentant de ces rois
je liquiderai l'humiliation qui, depuis les temps les plus reculés, l'on a cessé d'infliger aux Noirs, car de toutes les races de la terre, aucune n'a été autant maltraitée et humiliée que la race noire. Kobi continue à lire la Bible. À travers ses écrits, vous arrivez à discerner les actes de ceux qui sont venus vous apporter ces livres et les écrits ou les principes moraux contenus dans ces livres. Il faut qu'un voleur soit saisi avec l'objet qu'il a volé. Nous aurons notre propre livre sacré dans lequel seront écrites des choses cachées pour la race noire et le peuple du Congo. Un instructeur enseignant Longi viendra avant mon retour pour écrire ces livres et préparera l'arrivée du grand roi divin, Lekwa Tulendo. Il sera combattu par la génération de son temps, mais petit à petit, beaucoup de gens comprendront et suivront son enseignement. Car l'arrivée du roi sera sans pardon. Alors il faut que le peuple du Congo soit instruit avant cet événement. Vous ne savez pas encore ce qu'est d'une guerre spirituelle. Quand le peuple Congo commencera à se libérer, tous les pays qui osera attaquer le Congo sera englouti sous les eaux. Vous ne savez pas encore la puissance de ceux qui sont envoyés par Nzambian Pungu Tulendo, le Dieu Tout-Puissant. La génération du Congo perdra tout. Elle sera embrouillée par des enseignants et des principes moraux pervers venus du monde européen. Mavanga Mbisi Mputu. Elle ne connaîtra plus les principes maritaux de ses ancêtres. Elle ignorera la langue maternelle. Alors je vous exhorte à ne pas négliger ni mépriser vos langues maternelles. Il faut les enseigner à vos enfants et à vos petits-enfants. Car viendra un temps où les langues des Blancs seront oubliées. Nzambi, le Dieu Tout-Puissant, a donné à chaque groupe humain, Kangu Wabantu, une langue qu'ils s'en servent comme une alliance de communication. Zingawa Mbila, extrait de la prophétie des grands prophètes Fumu Ki Mbango, prophétie Oyo Esuki Lenge Iye. Kasi nini tolingi bongo to sembola na biso baye toyimboka. Prophétie elobeli kwa tulendo nde nani eto zoya kotalisa kwa tulendo. Kwa tulendo, selon prophétie, un grand roi divin et mokonzi. Mokonzi ya bonzambe. Oyo bon ekwana trois pouvoirs spirituels, politiques et scientifiques. Donc, arosana pardonte et akobotama. Mais akobotama dans sens ya kobotama ya kibebete et pambate et mokili linge ikomeleli et akobotama lisusu teki bo bébé et ça botama et azokolaka et akokolaka et ezali fox eza ngweza bokasi kwa tulendo o eloko eko empêcher ezate et azala doté na ba pouvoir wana azala sans limite nde bongo
ekolata ntsuni to nzoto ya moko bayindo kasi mingi etalami boni teni ya Congo pamba te professeur pesa menga bele ya Congo mobikisi ya bayindo abote boni teni ya Congo wapi yena ezaleli ya caractère ya mutu wana akozala lié mingi na kiboyindo po epermettre ye Kwatulendo asala mosala bo elongo bani kasi Kwatulendo eza bongo bozongi ya bokasi oyo ezalaki pamba te bokasi wana ebotamaki na mbanza nkamba bokasi wana oyo esali mosala mutu moko te na mokili e azalaka doté na pouvoir ofumuki mbango azwaki azalaki te oyo état colonial alukaki abu portant a fusillade abomaki nzoto wana akoki koboma yango te adétruire yango makoki kodétruire yango te e oyo bato oyo eyebani mingi na bato bakangi na tono acide na tono acide folique batie basude babwaki susu na océan na mai na fleuve esali ete e bamoni kaka fumuki mbango yango so azoya na ye elikolo ya mai eye wana fumuki mbango yalaka yala omoni donc fumuki mbango nde bongola meso e fumuki mbango zaki doté na bapouvoir moko extraordinaire oyo Belge ayebi ye malamu koleka mingi ya bayindo bacontemporain ya lelo donc bokasi wana nguya wana ekoya su koincarne nzoto et il faut nzoto wana ekuta bato préparé et mopepe wana eyaki 71 73 na indice na yango ya politique ya recours ya politique ya recours à l'authenticité ezalaki la voie et moyen au Kwatulendo abandaki et abotami mais akoli te embuscade azongi mokila molimo. Ça veut dire quoi? Et Fox wane bandaki susu na mbuta mutu Mobutu c'est koko kwenu ngwaza banga roi du Congo au bon époque Zaï et les abandi a eu chance de kukuta terrain élaboré et akuti ba traître oyo bamona makambo na sens ya ba tribu ya ba tribo esali ki étouffé Kwatulendo. Or toi na guerre raciale toi na mission raciale il faut mkimbaza ko déclarer azam vuluzi ya kanda ya kindombe donc mobikisi ya loposo ya libota loposo moyindo Kwatulendo akozonga lisusu akobota manzoto mususu e nani wana akozala bo mokonzi ya luyalo un chef politique wapi oyo akozwa contrôle ya tous les secteurs oyo etikali badomaine etikali et ako bongisa banzela pamba te ba principe spirituel à la respecter akoya hors démocratie occidentale akoya hors logique na bino oyo boza nango actuel pamba te na nyonso ya occident elo moko oyo resireza te na système nyonso occidental nyonso d'échec tote olanda bongo débat ya ba père ya démocratie moni ba injure na kati moni ba haine na kati donc baza même pas ba démocrate baza même pas ba exemple à suivre et mokili ya lobi ekotambola lolenge ya moto moyindo akotambusela mokili e Kwatulendo yango nde nani e eza tongo makasi ezemi ezali nani ya Kwatulendo yango tozela yango zemi yango ebotama to identifier mwana pe topesa kombo e kombo se yebani ya mwana mo e mokonzi wana akozala mingi na penchant ya kiboyindo po akozwa mai ya kiboyindo Kwatulendo
Mais balobi awa avant quoi tout lendo aya peuple du Congo il faut l'enseigner. Il faut un enseignant aya motangisi. Et motangisi wana kotangisa nini kiboyindo ndebo tata mokele ndebo fumu kimbangu. Akotangisa moto mondo kiboyindo na ye pe na nkota na ye. Nde moyindo boyindo ndebo tata mokeli o fumu kimbanga ki kokundelela biso. Wa ko permettre biso ouverture de l'esprit et force de l'intelligence ba génie créateur nde bakoya su kolata ba nzuto pe ko botama na mokeli oyo ya libongisi. Et ekolingi sisa biso kiboyindo nde bokoko na biso nde botata mokeli bonzambe po na biso. Akotangisa biso na nkota bapaya te na nkota oyo ya bokoko na biso. Enseignant wana longi wana motangisi wana akozala ndakisa na ezaleli na ye ya elateli ya kiboyindo elobeli ya kiboyindo na lolenge ne akozala ndakisa ya ba valeur traditionnelle culturelle. Alors, exemple à suivre, enseignant wana. Et prophétie dans des doubles alternances, et ça possible. Ce qui va conduire à lui, il va saisir te ko poussana. Pour pas bongisa. Ba nzoto wana bukasi ya tata kwa tulendo na alata bango. Et ko gipe ko na penchant ya ba chef spirituel. Et prophétie beaucoup zongisa musima beaucoup pour tindika beaucoup faire réussir ya beaucoup faire échouer c'est amour prophétie tozonga tokanisa Luc 3 30 à 33 au mona ange mutute ange aeli Marie mama ya mobikis na bango Jésus abni robota mona makozala roi il régnera à l'éternité.